L'agence d'export et d'import Michelo Atlantic Shipping et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya kozwa koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À qu'on n'ait pas demandé, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindou. Nanenga mabete Congo Promo Raph Ngindou. Boga, en tout cas, félicitations, merci si tu es où, mais là. Raph Ngindou, le présentateur la face créative Congo Promo. Boroto, ça n'a pas militaire la Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raph Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo, babundana nango. Raph Ngindou. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Congo Promo dévoité avec les boss Raph Ngindou. Inofbi les jeunes leaders. Artiste Nayo Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise qui tape. Et voilà, un grand merci à tous nos chers abonnés, à tous nos chers internautes. Merci vraiment pour votre confiance et fidélité. Ça, c'est votre émission. Hein? Rendez-vous des stars, rendez-vous des stars. Et c'est quand on le sauf rien. Moi, c'est votre humble servante Déborah Foura, la douce, la fraîcheur de la presse congolaise. Moi, comme moi, pili et ça la moi bien. T'as la système. Voilà, je dis un grand merci avant de commencer à toi, Judith, toi, la bio. Moi, ça quoi. En tout cas, un grand merci à toi, mon boss, le patron des Congo Promo Télévision. Lui, c'est Raph Ngindou. En direct des États-Unis, je te dis un grand bonjour, bonsoir, ça dépend. Il y a Ernini Yorosue, la biso, Talarabino, moi, décalage, Nabiso, et à la Ramon Makassi. Merci aussi à Junior qui est derrière la caméra. Merci à Cédric, en tout cas. Merci, en tout cas, à Congo Promo Mobimba, la confiance, Oyo. Bozo Pesanga Déborah Foura la douce. En tout cas, nazaka toujours na esengo ya ko servir bino parce que yangonde musala na biso ko servir bino ba cher internaute, ba cher abonné na biso ya Congo Promo Télévision. Et voilà, aujourd'hui nous sommes là, une petite analyse par rapport à tout ce qui est en train de se passer. Non, franchement, Tolobi Mboko to kende wapi, musique tozo kende wapi, théâtre tozo kende wapi, na makamunyo tozo kende wapi parce que rien ne marche. Toloba, na place to sala qui évolution et kende biso tozo continuer kobo, masie kobo, makambo zo tambola. Toujours Mabé. En commençant d'abord, un grand merci à Fally Ipupa, Oyo Aza nominé à Zui Soussou, 10e fois à Zui. Trophée nae, il y a Afrima Award, en tout cas, félicitations Aigle, félicitations à Fally Ipupa, félicitations Naba Warion Nyonso, félicitations. Mais pourquoi seulement Fally Ipupa? Pourquoi seulement Aigle? Balobi, Batomusus Bazolo Baké. Eza ya mafia o ba trophée ango ba kotisa mafia na kati. Bon, dans ces cas to me malikambo oyo na des paramètres. Oui, Fally Ipupa pour la 10e fois a eu trophée. Fally Ipupa, pourquoi seulement Fally Ipupa? Étant qu'il y a d'autres artistes musiciens oh bazo sala musala pe kitoko oyo pe baza capable ya kotombola bendele ya Congo libanda ya mboka. Pourquoi seulement Fally Ipupa? En tout cas, to moni batu ba commenter, batu musu ba lobby, batu musu balobi. Batumsu balobi obilo ko ngweza na batu na bango ba sala juste po ezala ya bango. Tant qu'il y a des paramètres ceux qui ont réellement bilo ko ba sala po ezala ya bango. En tout cas, il y a d'autres musiciens, bato bo sala ka Afrima Award, bato ba organisaka ba trophée wana. Il y a plein de musiciens na RDC ba sala comme sala kitoko. Si réellement bo sala rango pona batu wana penza en tout cas bo mekampe ko sala plaisir na ba artiste na biso ebele o ba sala kitoko po bato mo la sous musique na bango. Et ça c'est un peu moi ba
flair wana bino boboa ke la kabango pour musala wana ba améliorer ngo ba kende toujours liboso to mona ki innocent abeta ki yope awa izaki vraiment écartonné ki ayoko bimisa c'est les yango wana et ça là qui peut makamunango ko sala to mona ki papa va bimisa ki regarde moi to mona ki Weranson atia ki sur le marché des disques formidable oyo pe memi ba musicien ngezo kendele wana to moni moi ba musicien belé ba tia ki biloko na bango to mona ki Richard désolé ba tia moi biloko belé pourquoi seulement Fally Ipupa est-ce que Fally Ipupa a le seul musicien na mboko sala musala bien est-ce que Fally Ipupa kaka ne ba oloba ke biloko ngo comment nango ba pesa ka mbongo est-ce que c'est vrai si réellement c'est vrai en tout cas mutunyo sotanga sala musala na ameritaka azwa li foot na musala si réellement trop fois ngo ezala ka bongo po pesa ngo batu moko boye bobongisa en tout cas côté wana ba meka kotia na se mais ce qui toke na paramètre qui est Fally Ipupa azwa ka biloko na ndenge sengeli ezo senga pe ba musicien na biso bozwa conscience à likambo bon mekata kotala eloko nini ezosala ke Fally Ipupa ye azwaka kaka ba trophée biso to zwaka te balobi kolandela ezateka ke balandela olandela Fally non eza amélioration bon améliorer pe musala na bino bon améliorer manière na bino ya kosala manière de faire na bino bon améliorer botala Fally Ipupa eloko ezosala ke Fally azwaka ba trophée oyo eza par rapport ya likambo intel eza par rapport ke Fally Ipupa nenga za bongo à côté mon style moko boy olandi Fally Ipupa te olandi musique ya lelo ki lelo pe salara ki lelo pe important en plus bebo meka un peu koyebisa ba fanatique na bino bazala ba fanatique ya kofinga kana ba page te bazala ba fanatique o ba encourager ka musala bosalaka bazala ka pe ba fanatique boya ka ko déclarer te boya ko commenter te que nanga za bongo Fally Ipupa afuta ba mbongo bien basala ba jeune bango non boya ka pe bo encourager ka ba artiste na bino tangu ba nominer ye bo voter ye tangu atie banzembo na ye bo somba tango batie botalaka to uteki kaming to komona cérémonie comme même ba vie awa ba petit frère ba manka ba yana bango ba respect par rapport ya ba vie kaka ya tala mate to mona côté on meka un peu ko évoluer comme penza que musicien tala tie biloko mona piu ba vie mati ba ni ba otra côté bo améliorer bon côté ko voter ba artiste na minute ba nominera bango to mona ki papa va za ki nominer na ba Côte d'Ivoire to mona ki innocent to mona ki Gezmawe to mona ki ba artiste belé mais bon mona ki ba warion baza toujours motivé yako voter Fally Ipupa pourquoi pas bino ba Gaulois pourquoi pas bino batu héritier Watanabe pourquoi pas bino ya batu ya Innocent Balou mais pourquoi pas bino batu ya Gezmawete pourquoi pas bino batu Robino Mundibo na place boya oyebisa biso ke bayiba ki ba vie non bon c'est mobiliser bon voter ka artiste na bino parce qu'on a marre ya oyoka kaka ke on nenga za Fally nenga za bilo nso ba pesa ke za lokuta non ceux qui battu naie parce que nenga za les par rapport à ba vote battu naie bazo voter pourquoi pas bino bo voter ba artiste na bino pourquoi pas bino bo soutenir ba artiste na bino on n'a pas besoin de vos injures on n'a pas besoin de ça vraiment tous on a besoin bo soutenir ton musicien na bino atie loko botie bokie bo soutenir ba nominer bokie bo voter parce que sinon tu es bon le même raison Fally Ipupa n'engaza boye à coopéraka et pourtant c'est pas ça et pourquoi c'est pas ça tu vas mettre un peu kobongisa vraiment en tout cas tozawana pour servir bino 2020 to bandaki on a phénomène mitakalisation tozo continuer to éviter les envoûtements les nini tozo comprendre pété à chaque fois bolali bolamu qui il faut mutakala artiste moko ya mutu moko aza koni ebima libanda to ba 2020 to assister na ba scène on to bandaki na Herman Kasongo to ba toke na pasteur toke ba pasteur ebimia wa mbuluka beliani baye tovandi boye beliani baye tolo ba beliani baye ba sauver les âmes baye tovanda boye pasteur mukuna kuna nini nani na mona ki pasteur nuit mami kuna aye mutanzambi wani na baluka ba pasteur nuit to ebite nuit ngo zaki ya butu toni tolali ka tolamuki boye mama soki nani kuna na ba Kongo abimi kuna o balingaki ba violer tozo yeba te mama mami
tovandi tokasi kutu 2020 ango tozo sil sango totala boepe artiste na biso ne me lâche pas pe susu eye tovanda tobi te bon ça va to clôturer makambo na confinement ndenge ye boye tovandi kimia ba biza to beta bino nde asuka madebo na bwaka yaya olinga bwaka en pleine caméra yozo bwaka madebo aye to yebite to condamner mututé mais to encourager mututé parce que za koyo ki samboka na biso soni mama mitakalo so tele bimaka na Congo ba ivoirien be bana ba artiste na bango yo mona page moi ivoirien kuna ba beti o mutakala mutentele bimi non c'est toujours nous les Congolais. Pourquoi to ba ton dimande ba ba keza ba kiss na bino ke bokoma ko luka ko envoûter biso na bato bochaka ba mitakala ba ninga na internet so oza na compte à rendre na mutu yebo sili sango de la miable ici toza place yo cha ba mitakala na bino te to ba yo no oza so oza na problème na mutu kute na occasion mitakala no robi ki sango te to ba to ebite boza na posa bomo na nekyo do balolaka po bino so bomo na luka kiodo ou comment yo muto plibié wana tango mona ki kiodo zo balola bien sepela ki nango o luki ka numéro ki kiodo na nenga ko bomba na kiodo na tala ki vidéo ba ne ko balola madebo bien comme ça nga pe na ye na ngai. Arrêtons-nous ça s'il te plaît. Ba artiste na biso pe boti ko sa biso soni o bo salo bino motombola ka ba drapeau ya mboka libanda soki bino ne to mona ka mitakala na bino ba pasteur mona ba tenye na vana ki ne tia ko sauver ba zam. Assis qu'on sauve bazam tazuna zam ya yorobo a sauver. Pourquoi Babylone na bino nyos bokoma ko sala ba compte na bino bokoma régler ba compte na bino na internet bokoma ko régler ba compte na bino na niveau à télé. Ce n'est pas bien. Ce qu'on a un problème na yo na mutu lukaye. Bo solo là. On n'a pas besoin de ça, on n'a pas besoin mon ami takala na bino. On n'a pas besoin de ça. Les envoûtements besoin envoûter biso. Yo bito ko mona nilité ya mutu mususu o aza couple na yo te les envoûtements. Ba bo publier mitakana na bango ba papa. Neti mutu ko pasteur mukuna. Ata kutezaki nango montage yango. Mais quand même to mona ki pasteur mukuna. Mais ça qui montage. Mais to mona ki est. To moni penda pasteur azo nyonge longi. Tala si comme tale kalbo so c'est mi micro ote bino yesu bo moni penda zo nyonge do sabu. Mais il y a que mes montages. Qui ton côté c'est pas bien. To vandi boy kiodo, to moni kiodo a balola. Kiodo so za moi c'est nga yeba olamba foufou là je vous jure. Kiodo moi si en tout cas tonga to ninga kiodo sa malewa po ayebi ko balola foufou. En tout cas kiodo tu nous as dessus mais à senga qui pardon to limbisaki. To moni Herman ka songo kuna na alliance mon biso to yebi ke Herman na sala mariage. Herman a ça ceux qui partout bolobaka. Ils ont bongo partout. Eh, bah comment on peut qui maka? Son atteigne na lobi mabe en tout cas bolimbisa. Herman a ça lango na des femmes. Tout le monde peut Herman kuna na sima polele. Ah, bah nous avons qu'on se poser ba question. Herman na bel saka sima mais tant muso zakine na pota libumu. Bo comprendre l'artiste ba vendre te ba tambola moi mingi ba tournage moi pota libumu ezalaki. Mais tellement que vidéo bimi to comme organiser la lisusu ke oza mu PDCHAI mais nzo rande tournage moi pota libumu da se soigner na ye Herman aleki ambango asengi biso pardon to vandi Elie na ye lisusu ba violenga na réglera 4 fois na réglera 5 fois maman Elie no moi si réputation ebe ba kitoko koleka moi mobali si connaît lelo to mona Elie ni da makambo ana esila ma ole kana be mission telle question ba tout Elie maman yo zakina pasteur ba régler 4 fois comme un musicien on régler 10 fois ça veut dire et dimne pe valeur na biso ba maman toke pe ba yorobo papa moi si ozo lingo ba ozo lekisaka na TV le quoi lipa mateko fele non il faut respecter la femme en plus on ça les femmes légitimes na yo il faut moi considération ou anezala na part na yo mon bal yorobo tu es mon frère soko zana likambu ya koloba leka loba ma musique français na ba douceur nyoso yaki je sauve les âmes ko sauver bazama ngoti lelo sauver pe biso te tozanga na mobunga yo moko obungi koleka biso OK on se retrouver pas musicien succès ba luka bongo te ya luka succès dans le bon comme on est rozala bien oh attends luki so succès luki on dans le mal yango moni ba mutakala na yo de essayer monana partout tozo encourager bato ba publier ba touté mais deux fois
ceux qui ont un problème na mutu luka bo régler na kimia. Plus fort encore bino bato ba église. Ba pasteur pe botika no bana batu. Botika bana batu. So mutaye ko sambela atika na ko sambela. Soko lingi e balai parce que la Bible dit mutu moko te akoki ko coucher na muninga so ba balanite. So bino ba pasteur bo kangaka biso lokwa biso ba ndoki. So bino mo ba pasteur okomi olongena oyo zongina oyo zongina oyo zongina oyo zongina oyo zongina oyo ndenge nini. To mona ki pe lisusu ser na biso penyela yaki yawa. Aye dévoiler le quoi boy la kalibala to suka boy ser penyel kaleso nyonso etikala na internet to mona ya pembe. To ba wana nyonso ni bino mo bozo ya ko se humilier na ba réseaux sociaux. Oya ki no bien ton dossier si ser penyel il fallait que tika réseaux sociaux. Yo o continue ti yo comme na niveau kaleso mona libanda okimi. Omoni? Apis si pe kaleso ya moso lingo la talata taina yo. To yebite so ezaki ka caméra mais to mona ke ezaki moi mudinda. Excusez-moi. Na lo ba mungana monaki. C'est pas gentil. Bon l'ingratité sur les réseaux sociaux tu es humilié au pour kende. Non. Si vous avez un message à repérer ça pour internet et à l'égliseité. Oyo pesi message na yo aussi si ce qui problème na yo s'il na mutu na botika biso calme. En tout cas 2020 yo to lembi. To lembi buzobe le kaki mingi. Vous comprenez? Ba pasteur botika bana batu ba ko sambela. C'est pas dit que son mutu bengo daddy baloboko mina autorité likola vina. Non. To ya rapona nzambe. Nzambe à travers bino. Mais to ya rapona bino te. Bino mona soufi à français te. Bon mona fille a pe mettre to mona l'église ba comment calculer ba fille a pe mener ba filmer. Tu éviter la fille à mundu ba na tina te. Quand on fille na za pembe, bo filmer après na suka Christ pasteur comme au tcha point. La fille là, non, arrêtez. Bon lingate bo bungi sabatu ba oyo sambela, bo zong sabangwe pas Satan. Tovandi to la muki héritier watanable à celle biso désolé à s'excuser. On n'en disconvient pas. De boité. Mais ça là parce que mon artiste na biso munene. Nous autres, on est comme on a un niveau réseaux sociaux. C'est pas bien. Mouto ya sala kibongo. Tant que yo sali wana gagné nini. Tu as rien gagné. On a même sa carrière à Mouningo Salaboye. Bisope. Bato bolingo. Tous aura moins téléphone. To me kampe. Kotia a pembeni. Allez to sili si boye to ya siko turonde. Tata Oscar de nosaki ke zayete. Mais tu ko to lali to la muki to moni susu. Kiodo masamba aye. Kiodo osama na conscience. Kiodo osama na conscience. Herman Kasongo azalaki drogué, azalaki na sa kwiti ba filmer ye. So artiste na biso Kiodo osama na conscience. Toyebite to koza père de famille homme marié. Homme marié, tricher moi sinayo. Courage wana ko se filmer papa ozwa ki yango wapi. Ozwa ki yango wapi. O se filmer papa fali poupa ayemba nzembo moko. Na ebite soki chanson nzembo ngo titre ezalaka nini. Mais obiso to kanga kata kaka mutu tinda photo. Yaya. Okati mutu otindi photo okati mutu osali video po to yebisi bino bosa ba video te to kosala kaka to linga ngo bonga ndenge na biso to linga bonga po ndenge na biso mais quand même boyo kaka po to yebisi tika osala video tika photo et aussi parce qu'il y a des couples oh baza moi ça na mboka mususu mobala na mboka mususu et qu'on appelle moi manière na bango moko boye ya kozala en couple. Mais tu peux encourager continuer parce que les camarades de la rapide ma belle makasi mais comment ne ma belle makasi pour batamiter ma belle baleki mingi. Somme d'akuter une occasion photo na yo, au moins ben akuter une occasion vidéo nanga. Parce que tout na mutune na publier en Judith la bio. Azu ben na te ben puis après le douce courage et makambo comme la rabatu nyonso mais muta publier muto alia kana yo. Muta ko publier moi sinon na sa zo bosani kie. Les hommes mobile ne muto tia vie en jeu zou ezana makambo ebele. Muta ko publier yo
okondima kutu te ba téléphone ekoma kobunga ba réparateur epai opesa ki téléphone ba bongisa tant musu tango longoli mwa code po ebike ba bongisa téléphone kaka ye wa réparateur atindi epai na ye obi atindi na bluetooth lobby ba publier yo tozala mwa ekienge na côté wana mais en tout cas tout le monde na biso mutazwa trophée ya babor ezaka ya papi mboma mais na kobalola topesi kiodo mais kiodo soki pe boyo sala ngwe pa maman linga ke zala bien que osala on a moins ça libanda c'est pas bien en plus pourquoi qu'on se filme en tout cas on dit mi pardon na yo pour ton message na biso on dit ma pardon na bino to zela pe mutu mususu ko bimata mususu yanga ngape na koleka na yo senga bino pardon parce que comme ndenge na biso tellement que gouvernement zo kangela ngote gouvernement zo sala le côté to bana biso ko yo senga pardon to banga pe mukole ko bima bo s'attendre que na yo senga pardon et là mususu mais c'est pas bien oko senga pardon oye baby wana eza personnalité na yo ekotika na bana na yo bakotala réseaux sociaux pe bazongisa makambu elo mususu ko kozonga ya kala bakoko na bamoni ya kitoko te za respecter toloba balobi na vie faut vivre vraiment un système akengi bila tango ça likambo faut bien réfléchir tango ça likambo il faut yeba likambo na sala retour na ngwe ko pesa nini likambo na sala lobi ko bimisanga nini je préfère que doit filmer na nenga ko bombana o comprend pas tango yo senga pardon na biso to ebika muto abeti ne muninga 12 on peut comprendre mais bo sala mam na côté pour boyo senga biso pardon biso to aba nzambe te biso to ko limbi so parce que état lié sa vie privée na yo mais loko baby et répétition na yo et loko baby eza soni ya famille na yo po héros yo omoni ki donenga lo bate alembi si elongi Caleb kuna a suspendre vous comprenez et quoi empêcher puis na moma makamune mususu belé tant mususu nga gagner la place na gagnera vie na mais pour le moment ozala capable de sala ngote pourquoi tolingo sala ba jeune na vie tolingo mona vie lo ko lo mobo ya maseki o yebi ke na sala vie ba komaka ngo na bikité ou bien na crayon te o yebi ke na komana na crayon après na ko effacer na gomme non vie ba komango na stylo zo komezo tikala soki maye yete le misa papier wana po comme flou et tikala bongo to batant to sa makambu to réfléchir très bien. Voilà, parlons un peu de la politique. Tolali tolamu ki kande mo kilangwe bota ka makambu ezo continuer ko bota. Tolali tolamu ki tokai si to pe mina kiodo. To vana mukebo epe mamu national mamu wetu mamu biche. Mamu bimpa. Mamu comprenez que moi je connais pas parler les Chiluba mais na personne na mbote. Mamu national na biso kuna a bombarder. Mamu national Atangi comme chef de l'État, ma propos na le chef de l'État. Qu'on se le dise, qu'on se le voile pas le face, c'est un de balobaka. Toi se voiler ba face, toi le bamakambo est réel. Mamou national a mbinzemo atangi comme chef de l'État. Mais Mamou national message naie et qui est pas chef de l'État. Et tant que les intellectuels, et tant que bateau te réfléchissent bien de Mamou national dans un côté studio, yemba réfléchissent qui bien. Aébi que on a zo yemba na yemba la mutentel, atana tie kombote. Bisope bateau te réfléchissent bien le roi Mamou national. Balobi Mamou national pe kuna a embeli président de la République. Mamou national. Notre maman, nous, la maman qui fait la fierté de la musique. Série maman, maman, pendant tant d'années, aux acquis, on a fait un sentiment de musique pour Baba Bazaki soutien maman Bounina Bana Bayaki wana Baba Baye Mamouazali. Bamé je 30, Cindy Batatana Barebo Boya Mamou national aux alliés. Mamou national, la Bible dit toute autorité vient de Dieu. Moi, je ne suis pas là pour dire que Mamou national a fini président pour n'avoir qui place au temps comme président. Mais étant que bateau va réfléchir, toi, Maël et Pétant, toi, la maman, tout le monde a modèle et Kendele, toi, il y a des personnes qui ont Congo, toi, il y a des personnes qui ont Intel, Intel. Congo, Tambola Bongo. Pour tant que y a des page, boire tout le monde la main, mais bois qui, tout le monde y peut m'assurer Banakini, Kuna, Tombo, qui m'a bé. Tu vas te voir que Mamou national, nous avons un chef de l'État. Mamou national, il ne faut pas mélanger la musique avec la politique. Pour nakanayo. Si on a la politique, Mamou national, en tout cas, tika dans la politique. Si on a la musique, vend dans la musique.
Vous comprendre? Toi, on a la propagande, tu as dit que la propagande là, tout le monde a musicien, soit Yembel O, Yembel O, mais tu as il y a propagande. Mam national pour Naka, ou bien au tikal la musique, ou bien au tikal la politique. On ne mélange pas des choses à la fois. Et on met à la bombe. Et tant que tu chantes aux c'est pas bien. Musicien, musicien, parce que la musique, il y a FCC, il y a Cash, il y a la Mouka, il y a IDPS, il y a parti politique na RDC, c'est tellement belé. Musique no sangi sera parce que il y a d'autres personnes qui ont la musique na yo. Ou bien au sali choix na yo. Oh, si réellement tu as chanté pour le chef de l'État, c'est le Ozo Salawana, et ça Sony, surtout pour Nabiso ba maman. En plus pour na grande dame Nabiso, oh yo a ça la fierté à musique Nabiso. Place ba personne qui bokonzi. Biso to zala kita. Biso to ebi que président Tshisekedi abimaka par rapport à ba voix na ende ba voter. Que pour alors biso ba ebisa biso yango wana. C'est lui qui a gagné ces élections, c'est monsieur Félix Tshisekedi Chilombo. Antoine. Mais ce qui est là, c'est la vérité. Oh, biso toza la posa royoka te. Bozo sala soni na mboka. To ba mboko na bato ba libana ba ba ke mboko yo, ya mboka corruption, mboka moya makamo ezala ka bien te. C'est pas normal. Ce n'est pas normal. Poni ni biso moko na Congo, to lingi ko salir image ya mboka na biso. Nzembo wana malobo yo yembi na nzembo. Boko komela on a papier. Boko komela botindeli comme ça se rendre compte ce qui a Babylone na bino bosala ki si c'est vrai c'est ça. Ba azo dérouté, peut-être à trahir, peut-être à ingrat. C'est un peu ça. Donc on n'a pas besoin ya ko salir président, président na biso za papa na biso. Ba président so ba leka to respecter bango. To respecter payer. Pour y parler, biso ne peuple congolais to tikala. Président moko tikala éternellement até. To bato zalaka na Kasavubu. To na papa na biso Mobutu. To eto kiti na papa na biso Mzee Laurent Désiré Kabila. To zaki na papa na biso président Joseph Kabila, ya maman Olive Lembe. Leo to na président Fati, ya maman Denise. Lobia ko kende to za président Mususu. To respecter muto nzamba tie pour na biso malgré ba problème le même ba parti politique biso to na ngo posa te. Nazo ngasiko na kaya papo afingi mama chala mwana. Papa, mama chala mwana wana ndozo mona wana aza mama. Malgré ma be ya politique aza mama. Okoko sambuse pe na niveau yo sambusi ete. Po biloko lobi pe na biso to zo ka te to ka mata kuma bidibidi. To zo ka lekera lemba lemba. To ba to comprendre te. On ne comprend plus, mais tu as dit que tu as dit que tu as dit. Mais tu as dit que tu as dit que tu as dit. Peut-être que tu comprendre que tu as dit suicidé. Pour finir maman chala mwana. Oh abota kate matrice soki nini abima soki nana kitina nani non. On n'avait pas besoin de ça. Oh publier ngo so finga ke fa ko finga entre bino si la kuna. Pourquoi ko salir maman munene bongo? Pourquoi? Malgré ma benaye. Jésus Koutou. Babeta ki mbata parce qu'il t'a mususu babeta. Pourquoi ko salir ye? Pourquoi ko tina vie privée na ko finga ya bota kate? Pourquoi? C'est pas bien, ça bien parce qu'on a sa maman, malgré ma belle maman, ta valeur, maman, ta repère sa respect. Pourquoi qu'on finit à un niveau là? Bon, comment on bébé, il faut que solo bon dans lingala pour te comprendre. Pour être aux yeux, on a besoin de voir matin comme bidi, tu as besoin de monter, mon Dieu. Mais c'est pas bien, c'est pas gentil. Tu me grimper, quand on a un problème, nous sommes tous en réseaux sociaux. Tu pas réseaux sociaux comme il place, il y a qu'on rendre compte, il y a bad. Réseaux sociaux. N'habite sur biso ba congolais to yeba na biso c'est le loko te hein. Pour te que mundele soit tie loko, réseaux sociaux za ki pour la batu ba kutana, bato ba bungana, bato ba sala boye pour ba kutana, musale ke liboso. Mais les réseaux sociaux comme makambu, il y a ko rendre ba compte batu, il y a ko finga ka batu. Mutu mususu ke boni ba finga yo. Yo mo revendre za mususu au quotidien ba émission.
Junior na betolo lisolo. Na sala émission moko boy. Nemba mutu mo ba wera. Lobi kaka po biso yebi, biso malobezaka, biso ba réponse ezaka, biso te mutu na mutu libre ya répondre par rapport à question tourni. Ya na kota na oka tension. Modèle ba finga oka sangam na manière de répondre pas c'est invité. Je me suis dit ngamuna lobi na na problème na bato. O mona muta fingi yo koleka yo mo ndongo yebi vina yo. Ba finga nga na niveau moko na vanda na benga. Émotion tellement que ba fingi nga makasi na kokite la kimi mbanga pa ya na ngamo ivipani. Ngabi comment muta ko finga nga tina niveau o. Babi a faut mais sana. Na vanda benanga bi non. Réseaux sociaux, ils ont fait, mais c'est pas bien. Ils ont bien été. Si on finit beaucoup, quand on finit maman va te filmer, quand on te peut que nous on finit pour nous boire dans les réseaux sociaux, ce n'est pas bien. Match à la moine à payer pour naka. Pour boire, on a nos cas humiliés. Ou bien c'est la politique, ou bien la musique. Tosu qui wala. Tosu qui wala. Biso pe ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Toti comme thème ma bé envers baninga. Tout le monde dernièrement à Libala Karine Mokondi et Salama Kitia. Mais il faut voir. Il faut voir. Bato basombi bamituka na kombo ya muninga bazali. Bo basombi carburant na kombo muninga bazali na mabe na malamu to abandeko. To abandeko. To ba réseaux sociaux comme place ya roboma. La réseaux sociaux ça place à rendre ba compte na binoté. Si tu as un problème avec ton frère, avec ta sœur, bon réglant hors réseaux sociaux. En tout cas, les analyses qui sont sala pour tolembi. Tolembi, la mouki mataku mabidibidi, la mouki o madebo na buaka. Madebo on peut pas yo kané loroté, madebo tune so aboki na kati tolembi yango. To vandi kuno ko tika ngate, rezoki na bosani. Tolali to la mouki Hermani, tolali kuna pasteur nani, tolali non, arrêtez un peu. Bilo pe bato bo publier baninga, bo pemisa. Kitoko tan, yo publier muninga lelo, ebiso yo lobi ba publier yo. Mokili tour à tour, lelo ya yo lobi ya moninga o mama. Nenge lo ba publier yo yebite. So yo ba publier tam so ba publier ya no tam so ba publier ndeko na. Tam so ba publier pe mwana na yo. Arrêtez à salir baninga. Si vous avez une occasion de publier, il faut publier, c'est pas bien. Au cause de Monica, mon frère, na moni eloko intel au salaki, mais na kuta une occasion mais na publier to ande ko na mbala sima. Faites attention, mbala sima ko sala boete, mbala sima ko sala boete. Ndeko na wako yoka. Ndeko na wako yoka. C'est pas dit que oye okuta une occasion de publier, muningo publier. Après, il faut consoler na sima ya listio. Pour bateau va publier bateau, bateau to zala na bango. Bateau yo pesi confiance dans son tic la téléphone no simba. Oui que non, lui là c'est mon don, lui là c'est mon déco, lui là c'est mon pangi ya ko sanga mabete. Le seul personne bat basala bat mabe pour balobi, nyamo ya masango za kati ne bat ba publier biso ka bateau to zala na bango. Tom sou mobile yo pesi confiance. Ya bete lo chita sima bana wenge 12. Moi so pesi confiance, lobi bo bebani abeti yo 12. To ba c'est toujours comme ça. Bon mais quand un peu ko chana se, bon mais quand un peu même si bon on a problème na mutu. Même si on a vidéo na po bat ba mo bang. Ongo bala kuna avant bala bongisa na ex nyoso. Ba vidéo ezali. To ba neza be na Congo koma mutu to linga to ba na Congo ku te congolais. So to linga to boya na te. Attends la salle ma beso kana na vidéo na yo. Et comme le roi netiko direction de la prison. So ko ngo sali ka mo bi kana na vidéo Oui bi kana na vidéo On a vidéo li ngo kasi po monyo biloko. Yo ko publier muninga lelo. Yo bi lobi so na no publier. Parce que mna mutana na place na za faible. Yo ta musu muninga ndime ko selo vidéo. Pose aki na amour envers yo. Yo sela qui était mais lobi sikoyo. Tangu yepe yo pe place moko ke sika mo bo craquer kuna on dimino penda caméra zo talon elonglo kwa kiodo ezali ke ba filmer kiodo ta la penda caméra made bo ta la caméra kanenga na ta caméra bui azo beta pe azo mata azo kita aota la ne caméra azo balola aota la caméra toi parfait to sala musala ouais sunga pe biso pe ba numéro to tikali to sala très attention na ba erreur amitié to sala bien ba sentiment amitié atango mukie sentiment mo atango mukie ko mur yo pe fi mobile bino pe ba couple la biso ko za amitié ko malamu
c'est pas dit que c'est un lingam ou pense que les abois qui ont sorti de nous d'ailleurs banaté et là que ça n'a pas plaire il y a pas de il y a pas moi et tellement que bah y a banité et ça n'a pas plaire c'est pas dit boya kana ba vie à bateau ba public bateau ba yebana oya qui dans la mission so ba tindio oye opesi bolingo lokuta opesi eti muninga dans la confiance en ndima bo c'est filmé pour lobby beta et c'est pas important yo le logo salango lobby ba sala bana no bo sala ndeko na yo lobby pe mutu na famille on appelle Cody ba ko murier babi malédiction qui si na 4e génération c'était un peu ça point de vue nanga ils avaient un peu analyse mu kele ngana sala botika boye ko ke la biso ma ba ndeko na bino bo chana si en tout cas merci na batunyo so ba olanda biso merci na papi Kambale le nouveau riche merci beaucoup Yaya Israël mon abatanza me comprenez que les nous est amoureux mais nous sommes là pour servir merci à Raph Nguindu en direct des États-Unis ma bibi sautant toujours là la bombe bazola la biso toujours là ah ma bibi bombe à Mexique quoi mais merci à toi mon boss pas la peine merci à toi la confiance au PC de Brave à la justice de la presse congolaise merci na batu nyonso balinga biso en tout cas Congo Promo ya word faut s'abonner quoi pour les mots film batu balinga de Brave à la justice de la presse congolaise balobi Congo Promo ngo ya ngoyo faut s'abonner massivement ba comprendre que fera la douce c'est à la Congo Promo télévision je vous love je vous aime je vous amour au revoir on se retrouve à la prochaine le bourgeois de Grenoble l'homme en espèce au revoir.